Amen. Que la gloire revienne encore une fois dans sa Christ. Prions au nom de Jésus-Christ. Merci éternel de gloire, Papa. Nous voulons écouter ta parole, éternelle des armées. Pour le bénéfice et l'homme ne vivra pas de parole qui sort de toi. Seigneur, nous te le demandons. Nous voulons que tu parles à tout un chacun de nous aujourd'hui. Au nom de Jésus-Christ, éternel de gloire. Parle à nos cœurs, éternel des armées. Parle à nos cœurs, éternel de gloire. Que ta parole pénètre, Seigneur, de les armées nos cœurs et change nos vies. Ô éternel de les armées, au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Et ce que nous te demandons, éternel Dieu de gloire, Papa. Alléluia. Solo la moko na biso. Oh, Nzambe to bima awa to tondi maloba na yo Nzambe. Alléluia. Et qu'un changement réel arrive, éternel de les armées. Oh Seigneur, au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Merci, éternel de gloire. Alléluia. Merci Seigneur. Amen. Amen. Solo que la gloire revienne encore une fois dans Nzambe Oyo ayebi ete azali Nzambe Oyo lokuta ezalaka na kati na ye. Nzambe Oyo biso tondimela, Nzambe Oyo biso tolandi. Alléluia. Azali Nzambe ya solo. Pe ayebi na kati na ye moko ete azali nani Nzambe. Alléluia. Ebele ba mibenga ba Nzambe na se na moi oyo batikala kozala ba Nzambe te. Bayebaki yango ete bazalaki bato ya lokuta. Bazalaki kokosa. Alléluia. Mais oya biso Nzambe ayebi nini? Ayebi ete azali Nzambe. Le bane lobi ete il n'y a point d'onde de vibration dans Katinaye. Rien ne change dans Katinaye. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Alléluia. Amen. Akotikala kubongwa na katile. Akoki na yena nyoso. Azali Nzambe oyo ayebi suka ya likambo ya mbote sala nini e banda. Le seul qui puisse connaître l'avenir ezali nani? Ezali ye, le roi de gloire. Alléluia. Le Seigneur des seigneurs. Le bana lobiete azali omniscient donc ayebi nyoso. Et puis azali omniprésent. Azali bisika nyoso. Ezali na esika te okobele na Nzambe bongo Nzambe azalate. Alléluia. Ezali na esika te okobele na Nzambe bongo asani ayoka yote te. Alakisa biso yango na kati na makomi na ya lobi nini esika mibale to misato basangani na kombo na ngai naza wapi naza na kati na bango. Alléluia. Nani yango kozala na omniprésence ya boyo soki kaka Nzambe te Nzambe ya solo te. Ezali bobele yango akumisa manaye apambola manaye. Et puis, une fois le Seigneur Jésus marchait sur la terre, ayaki, pour être azalaki, la vérité, bato bazalaki na kati na lokuta,
na kati na molili ye azalaki mwinda ayaki po asala nini alakisa biso mwinda oyo azalaki pe akomisa biso mwinda po amema biso epai ya papa. Yesu wana une fois alors qu'il était en train de marcher bato baza kolanda ye ebele balobi akendeki na ngomba moko ebongo asali nini avandi tala bato ebele bayaki abandi kosala nini abandi koteya bango. Le sermon sur la montagne oyo ezalaka na Matthieu 5 ti na 7 omona makambo nini oyo Yesu alingaki bato oyo bazalaki kolanda ye bayeba pe bakoma kosala. Yango wana lelo tokolobela point moko na mateya oyo Yesu asepelaka vraiment avanda azwa temps na ye po asala nini ayebisa yango bato. Haleluya. Amen. Nzela ya molimo mosantu nde tozwi yango parce que les disciples ils ont pu retranscrire ça fidèlement. Makambo Yesu alobaki bango pe basali nini bakomi yango po biso lelo tokoma kosalela yango. Alors dans Matthieu 7 tokotanga Matthieu 7 1 ti na 5. Ne jugez point afin que vous ne soyez point jugés, car on vous jugera du jugement dont vous jugez, et l'on vous mesurera avec la mesure dont vous mesurez. Pourquoi vois-tu la paille qui est dans l'œil de ton frère, et n'aperçois-tu pas la poutre qui est dans ton œil? Oh, comment peux-tu dire à ton frère, laisse-moi ôter une paille de ton œil, toi qui as une poutre dans le tien? Hypocrite, ôte premièrement la poutre de ton œil, et alors tu verras comment ôter la paille de l'œil de ton frère. Amen. Donc, ne jugez point, afin que vous ne soyez point jugés. Amen. Amen. Kosambisa batote, ko condamner batote, po yope basala nini? Basambisa yote, to basala nini pe ba condamner yote. Po a balobi nini? Ndenge oyo yo za kosala, ndenge kosala nini? E kosala mela pe yo. Alléluia. Amen. Donc soki lelo ngai na lingina boya na ngai jugement, et ce que na sala nini? Ngai pe na sala nini? Na jugaka na ngai batote. Ndeko na ngai le chrétien azali moto oyo abengani na nini na bolingo. Misala na ye nyonso esengeli elandisama na nini na bolingo. Oyo wapi ye aza koloba aza kosala esengeli bolingo emonana na kati na yango. Alléluia. Amen. Ponzambe moko aza bolingo. Makambo ya sala kapona biso asala ka yango na bolingo oyo aza nango pona biso. Donc biso pe sengeli to zala lokola ye. Donc tant on a ça kolobela ndeko na ngai likambo, il faut na loba yango na bolingo nyonso pona ndeko na ngai. Amen. Amen. Betango na ça koloba même ata mwana. Ndeko to zali ba parents na kati na bandako. Omona ata oza ko punir mwana na yo. Mais on va punir par amour. Et ça parce qu'on a besoin de correction. On a besoin que moi, je suis à Beba, on a un loco oyo sa kosala été. Et ça quand on a linga kosala nini kozongi ça y est nanzela. Donc au Christ azali bongo. Tant que ça kosala likambo na ye, et c'est que les sala mananini na bolingo nyonso. Donc mon Christ a bengami alinga. Amen. Na linga na tout un peu question awa. Mon Christ soit bengami alinga nani? Alinga moninga na ye. Amen. Alinga moninga na ye. Bon to tiens un peu la ndenge ya batu. Ba genre nini ya batu oyo mon Christ soit bengami alinga bango. Mutu nyonso. Amen. Amen. Donc mon Christ soit bengami alinga mutu nyonso. Et mutu nyonso awa ezali sans exception. Donc abengami alinga ba ennemi na ye. Ndenge Yesu ayebisaki biso alobi aimez vos ennemis. Abengami alinga batu oyo bazali ko maltraiter ye. Na kati na ndaku, bazo baza ko nyokola ye, la mususu avandaka
nandako oyo balingaka ete pour la mususu papa na mama bakabwana mais yé lokola za mo Christ mona mama bandi ko sala ye mabe papa wana bandi ko sala ye mabe po sala ka papa na ete mais liloba na nzambe za ko loba nene il faut asala nene alinga bango amen alors il faut alinga même batu oyo baza ko maudire batu baza ko lakela ye mabe abi faut alinga bango alinga batu oyo baza ko tonga ye batu bavandeli ye likita baza ko loba kombo na ye mais balobi ça sala nene alinga bango il faut alinga même bato yo wapi bato yo balinga kaite amen amen oui bato belé balobali ya lingine ngate bongo na kele kolinga ye pona nini mais le chrétien tant que tozako lobaka benga melinga bato nyonso tu ezana ba genre ya bato na kati wana il faut ya sala nene alinga bango amen ezana ndeko mwasi moko nalandaki témoignage na ye ye amataki un jour na kati ya bus aza kotambola na bus yango soki kote moko akomaki bus ifale telema portiere ese efungwamaki ye aza koya koluka kokita ebongo chauffeur adémarre mbala moko que ase retrouva projeté na balabala donc abeta mutu na ye na se makila eza kobima eloko oyo amona nene que molimo na ye ebimi na kati na ye amoni siko bato batondisami ebele na esika oyo nzoto na ye ezalaki ye moko alobi na ndenge azotala yango amoni makila et puis après il s'est retrouvé que babandi kokende na ye esika oyo azalaki kosepela na yango te amoni ke esika yango deja azoyoka bato baza kolela aza koyoka moto moko boye baza komema ye kuna mais abandi kobelela nzambe ebongo nzambe asukisa makambo wana nyonso tu azwi ye ake na ye esika oyo ye azalaki bongo atuni ye abi est-ce que oyebi ntina nini oyo yo oza kokende lifelo abi non nga nasambelaka abi ngai naza catholique napriaka je vous salue Marie nasalaka yango nyonso tu nzambe ayebisi alobi eloko ya liboso oza kokendela lifelo ezali mpona makambo wana parce que oza kosambela bato nalobaki kosambelaka nani nzambe okosambela mutu te ya mibale na yango oza kokende lifelo mpona nini mpo oyina mwasi ya papa na bino mais mwasi ya papa oyo aza ndoki aboma mama na ngai asalaka vodu nakuta soki na wakati ya ndako soki mpe wapi nakutaka mwa statue moko oyo batuba yango soki flèche soki nini oyo esala ete mama na ngai akufa bon nayebi na ngai eloko nini que ye mutu aboma mama na ngai mpo azwa papa na ngai nzambe ayebisi alobi oui nayebi ke aza ndoki mais ezali mpo yo olimbisa ye te yango wana oza kokende lifelo ndeko na ngai ntango natali likambo oyo namoni yango eza grave soki ata ndoki oyo asali yo mabe neti ye jeune fille wana ayebaki clairement que moto asali mama na ye mabe ezali oyo mpe aza komonaka ye tous les jours donc na kati ya motema na ye monene kanda ezalaka kaka contre mama wana po ayebi ke ye moto aboma mama na ye epuis azwa libala oyo ya mama na ye mais balobi aza kokende lifelo mpo na nini mpo ayina mama wana donc ndeko na ngai tozala sérieux na makambo toza kosala na nzambe na maloba ya nzambe mokolo tokolongwaka na mokili oyo toyebi te jour oyo azalaki kotambola wana ayebaki te ke ekokaki kozala mokolo na ye ya nini ya suka do yango wana esengeli tolimbisa bato nini nyonso donc ye mwana mwasi oyo ezalaki grâce oyo nzambe apesaki ye ayeba yango aya kozonga mpo lelo akoma kotatola yango donc je crois asala nene alimbisa marâtre na ye wana namemi likambo ya lelo mpona nini parce que j'ai essayé de comparer makambo mibale esalamaki awa journée ya bamama namonaki bana ndenge nini balobaki ezalaki esengo oza komona bana ndenge nini baza koloba mpona bamama na bango c'était
très bien. Mais, et comme la journée où il y a ma papa, on sentir que bana bakomi réticent. Basa ko linga ko lobate. Basa ko loba demi-mot. Mais j'ai compris une chose, que bana bamoni ma benini ba papa basala kabango. Basala na kati na bandako. Et ça lili ne etikeli bana ba grievance na kati ya motema. Basala kaka ba pasi na kati na bango pona makambo ba papa na bango basala. Mais je voudrais ici dire une chose, que ba ressentiment on a envers ba papa na bango ezali condamnable na misu ya Nzambe. Soki lelo aucun ba ressentiment on a epai na Nzambe kengai parce que papa salaka biso boy, parce que papa longwaka na ndako atikaka biso na kati na pasi abandonaka biso akendeke pa ya mwasi mususu papa wana na suka na yango Nzamba ko biso kaka nene kengai pe na kosala nene na kolimbisa yote pona nini yo olimbisa papa na yote. Et puis ndeko na ngai ezali eloko moko eza malamu te na liboso na Nzambe parce que ezali contre le premier commandement avec promesse. Nzamba yebisaki bana lobi nini bobo obéir na ba parents na bino pona nini bobo vivre longtemps sur la terre et bobo zala heureux. Sikoyo mwana oyo azoke na ba grievance na kati na ye contre papa na ye eloko nini ko sala melaye ako risquer promesse oyo Nzambe et sala melaye te. Malgré papa sala mabe, malgré papa sala makambo esengelaka sala te, il faut nini moi na sala nini à honorer papa wana. Quand il faudra parler de ses papas, il faut aloba maloba oya malamu makambo oya malamu. Atala te makambo oya papa wana sala. Atala makambo papa wana sala te. Soka la ni makambo papa wana sala na suka nango akozala nini na problème yé na Nzambe. Amen. Donc quel que soit faute oyo papa asala, moi ne sengela sala nini à honorer. Mais malheureusement bana misusu bakoma bongo pona nini pona ba maman moni makambo papa zai ko sala ye tellement que kanda wana ezaki mingi na kati na ye alasala nene akotisi yango pe na kati na bana. Po bana basala nene balinga papa na bango te. Bana ba yina papa na bango. Asa ko sala mabelo mama luki yango na kati na bana sans pour autant savoir que eloko oya zali ko sala bana wana asa ko sala nene asa ko bongisela bango nzela ya lifelo. Parce que tant que bana ba ko kanga kanda wana na kati na motema contre papa na bango. Vous savez, on m'a raconté une histoire. Moi na moko akenda ndaku afuti papa na mama bazana eloko ya kolia te. Mais moi Nathalie ayebisi mama toyebisaki yo kabwana na ye poto pesa kayo mbongo na biso. Pona nini? Papa na bango azalaki mabe. Papa na bango akibaki bango te. Makambo papa na bango asalaki bango ezalaki pasi mingi pona bango. Ke bana oyo balingaka kosunga papa na bango wana te. Bakomi pe kosala nini? Kotika kosunga mama na bango pona nini? Pona papa na bango. Po balobi soki to pesi ye ya kosala nini ako sunga mobali na ye soki to pesi ye biloko ya kolia awa akolia yango nani na mobali na ye donc vombe to sala nini to pesa na ye te omoni kanda nini bana bakoli na yango. Donc soki moto amemeli bango baloba ya Nzambe te oyo ya solo na mukolo suka eloko ne bakokutana nango bakokutana na jugement ya Nzambe. Et bon, il y a un jugement en Nzambe. Est-ce que va kokoka kolekana? Yango na Yesu Kristu. Azabo langisa biso alobi ne to condamner bato misusu Dieu. Azali clair awa na Matthieu alobi ne jugez point afin que vous ne soyez point jugés. Juger c'est la condamnation. Alobi to condamner bato misusu te à cause ya ma faute na bango. Pona nini? Po biso moko pe tozalaka na ba faute. Mwana lelo yo za ko condamner papa na yo. Est-ce que yebi teta onzo za ko bongisa pe nzela po yo pe ba condamner olobi na yango? Parce que oyo za ko sala nini? Oyo za ko lona okobuka yango. Donc Yesu
aza awa aza clair aza ko enseigner biso awa que to condamnaka batu te na ba faute na bango po biso moko pe toza na nini toza na ba faute na biso nana ko na kati na biso awa akolo bakiye lelo ya koza la blameless soka telemi liboso nzambe amona ke ye nzamba ko blame yete nani yango ko sala mo azalite biso nyonso de lelo so nzamba bengi yo et que nzambe fa banda ko reprocher yo makambe ko sala la mse bandi awa ti lobi makambo ngo ezali na ngokaka mais nzambe na bolingo na ye alobi atindelaki biso Yesu Kristu po aya kosambisa biso te aya kojuge biso te na kati na mokili oyo mais atindaki Yesu po ya kosala nene aya kobikisa biso alleluya eloko nzambe alingi na biso yango wana totika kojuge kokondane baninga mosusu na bafaute na bango totika yango po biso moko mpe tosalaka nini tosalaka bafaute soki tozali kokondane bato mosusu likolo ya masumu na bango ye mpe nzambe akosala nene akokondane biso et puis esuki na yango kaka wana te il y a une loi c'est la loi de la sémence elobi nini oyo yo ozali kolona okosala nene okobuka yango wana ezali na Galate 6 verset 7 tokoki kotanga yango mpe tolobaka yango kutu mingi na Galate 6 verset 7 elobi ne vous y trompez pas, on ne se moque pas de Dieu. Bomiko sate basekaka nzambe te basakanaka na nzambe te. Ce que l'homme aura semé, il le moissonnera aussi. Oyo moto aloni akosala nene akobuka yango. Ndeko na ngai eloko yango nini yo zali kolona lelo. Soki toke na Proverbe 3 tina 4. Toza komona baza ko recommander biso kuna bato tozala nene tozala bato malamu. Na Proverbe 3 tina 4. On nous recommande d'être bon. Balobi po bonté wana oyo biso tokozala na yango envers bato. Bolamu biso tokobanda kosalaka yango liboso ya bato. Bolamu wana ndeko na ngai nzambe alobi ke tokozwa yango epai ya bato et puis epai pe na ye nzambe. C'est la loi de la sémence. Oyo wapi yo zali kosala ya malamu ekosala nini ekosala melayo. Mais ce que vous allez kosala ya mabe ekosala nini ekosala melayo to buka kakaka oyo biso to sala nini to zali kolona. Eza na ndeko oyo nzamba bengaki l'homme selon son cœur, David. L'homme selon le cœur de Dieu. Nzamba sepela na David mingi. Mais kasi ndeko na ngai David oyo mokolo mosusu avandi amoni na ye mwasi ya bato aza kosukola. David pose ya kosala ekobo ekoteli na moto lokola azalaki roi atindi bakende kozwela ye mwasi wana bazwi mwasi wana baye na ye yepe asangani na mwasi wana na nsima na yango akomonake mwasi yango akomi na zemi aluki abare likambo oyo ndenge nyonso abengisi mobali na ye ya mwasi wana oyo akendeki na bitumba ke yaka zonga oyo ana lukovanda na ndako na yo po okende po alingaki zemi wana elobaka ezalaki ya mobali na ye ye moto na nzambe oyo nzambe alingaki na kati na motema na ye alobi ye koma asepelisaka motema na ngai aluki kokosa na ndenge wana kasi esala nini esimba te ndeko oyo aboya alobi ya kovanda na kati na ndako na ye te ye akataki seleka na ye ke soki bitumba wana esili te ya kozonga na kati na ndako na ye te aboya kovanda na kati na ndako wabengi ye alesi ye apesi ye ya komela kasi aboyi kokende na ndako na ye. Et qu'est-ce que le roi a fait na mayele mabe a commis lettre abi akende kopesa ngo kuna aba généraux na ye kuna abi tango bokozwa lettre oyo mutu oyo botia na ligne ya liboso ya bitumba po David eyebaki na ligne ya liboso soki batie wana eza na beaucoup plus de chance osala nene okufa. Alors soki ya kufi eloko nini kosalama mwasi wana kokoma libre ebongo ye David akoki ko lobake no alingaki ye sima ya liwa ya mobali na ye. Mais na kati ya makambo wana nyonso to nzambe azalaki komona na suka na nzambe atindela ye prophète na ye ayebisa bikende koyebisa David wana makambo oyo ye asali ayeba pona yango
oyo ya ye basi bako déshonorer bango publiquement ayeba ete epée ekolongwaka lisusu na kati na ndambo na ye te epée eloko nini esalama mwana na ye moko ya mobali alobi nene ye nde fa koma bwa abe abandi bitumba contre papa na ye ti papa akimi azwi baconseiller balobi tala mpo olakisa ya solo ki bokonzi oyo ozwi epai ya tata na yo omoni basi na ye il faut osala ndako moko na likolo esika bato nyonso bakomona bango ndenge batandani ebongo baza kokotaka na yo na kati na ndako wana David etango asalaki yango ya nini ya kobatama alingaki te moto ayeba mais oyo ya ye nzambe asali nini abimisi yango polele basi oyo ebele azalaki na bango ebele na bango mwana na ye moto asala nini adéshonora bango de yango na oyo wapi ozali kolona okosala nini okobuka donc ndeko nanga tolonaka biloko ya mabe te. Oyebi, je voudrais ici un peu parler d'une expérience oyo ya ngai moko tozalaki na église moko oyo tozalaki na bandeko toza koteya et qu'est-ce que moi je faisais navandi naza koyoka bango ebongo mona naza kokoma nde nakoma makambo oyo bandeko baza koteya basujet baza kopesa maloba baza koloba ya malamu nga naza kosala nini omona nazwi na bandi kokoma baplace oyo bango baza koloba makambo eza malamu te oyo yango te ndenge nasali nini nakomi mpo na nsima nango nakende nasolola na ndeko na biso mais non makambo olobaki wana eza yango te eza boye. Donc qu'est-ce que je faisais? Je ne faisais que juger bato wana nayebaki te ndeko na ngai que un jour ekosalaka nini ekosalamelaka mpe ngai oyo nga naza kosala na kati na bandeko oyo ezalaki nango ya moke ezalaki nango ya ebele te omona na kati ya maloba oyo olobaki namonaki ezalaki yango te nakoya nazongeli yo nalobi te oyo ezalaki yango te makambo oyo olobaki mais comme je le faisais sans amour nzambe atika ete nabuka yango ntango nayaki awa ntango nabandaki koteya oyebi nini eye kobima balobi nini aza koteya biso makambo ya lokuta oyebi un jour navanda mpo nalobi nazwi nabuki oyo wapi nga nazalaki kosala amen. Donc oyo yo oza kosala ndeko nango kosala nini okobuka et pourtant na makambo nga naza koteya je savais au fond de moi na kati na nga ezalaki nini ezalaki ya solo mais lokola ngai nasalaka eloko oyo ya malamu te il fallait nasala nini nabuka yango. Donc na nzambe ezali bongo ya la loi de la sémence. Donc ndenge yo ozali kojuge bato ozali kokondane bato yebaki ekosala nini ekosalamela yo mpe bongo bakokondane yo bongo kokanga mutu ndoki te mitala yo moko ndenge nini yo otambolaka parce que loi ya nzambe ekosala nini il faut ekokisama yango yesu alobi mpo na nini okolongola kamwa esobe oyo ya moke pai oyo ya moke oyo ezali na kati ya lisu ya moninga na yo pour nini ozali komona yango. Pourquoi vois-tu la paille qui est dans l'œil de ton ami? Pour na ye nzambe bafaute oyo ya baninga ekosala nini econcerne biso te. Amen. Ata namoni moninga na nga na kati ya faute nzambe azobenga bafaute wana une paille nazomona ngo faute moko ya moke. Donc normalement pour na ye nzambe alingaki te ke bafaute wana ezala eloko moko ya concerne mpo na biso non. Omoni moninga na kati na mabe moko ya moke namoso alobaki likambo oyo esengelaki aloba te namoso atalaki ndenge esengelaki atala te. Pourquoi en faire un problème? Tika yango elekana na yango eloko yesu alingi koyebisa biso awa yango wana totika komona bafaute ya bato ovandaka kaka wana mpona komona nda nanga asali mabe nda nanga alobaki mabe nda nango boye bango kuna bapesanaki mbote te bango kuna balobanaki te yo wana kaka mpona kolukaka yango mpona nini eza koservir yo na eloko moko te keba ekosala nini ekobalukela yo bafaute wana oyo baninga baza kosala
Pour ça, il y a des gens qui ont fait alors bien, pourquoi vois-tu la paille qui est dans l'œil de ton ami et ne vois-tu pas la poutre qui est dans ton œil? Nzabalingi oyo ya yo moko omona yango lokolo loko ya munene mabe oyo zali kosala mona yango loko ya munene nzamba azako benga yango la poutre oyo ya yo azako benga yango chevron oyo ya yo oya muninga bengi yango loko ya mukeme oyo ya yo moko alobi ete omona yango eloko oyo ya munene. Pourquoi? Parce que pour Nzambe, pour ça na ye ezali o changer vie na yo o tambola lisusu bongote. Donc voilà ma belle na yo boko ndeko na ngai sala un peu sévère envers toi-même. Examine-toi toi-même. Et bon tala soki ya solo ozali ko tambola kaka na kati na kondima tote. Tala soki ya solo ma be oyo yo ozali ko sala ezali Nzambe akosepelaka na yango to akosepelaka na yango te makambo oyo ozali kosala tambola nde ndenge wana ndeko na ngai juge-toi toi-même. Alléluia. Amen. Donc esengeli tozala concerné na makambo oyo nini ya biso moko bafaute oyo ya biso moko lelo ezala bafaute ya banani ya baninga. Amen. Amen. Tofungola Bible na biso na Romains 2 verset 1. Romains 2, verset 1. Amen. Attendez, la Bible lui. Oh homme, qui que tu sois, osala nani, yo oyo ozali ko juger, toi qui juges, tu es donc inexcusable, car en jugeant les autres, tu te condamnes toi-même, puisque toi qui juges, tu fais le même chose. Amen. Nzamba lobinini. Yo mutu oyo ozali ko juger batu, et sengelo yo banini que ozali inexcusable. Donc banini ba kolimbisaka yo te. Poni po yoza ko sambisaka batu, oza ko juger batu, oza ko condamner batu. Omoni kama mabe ya mukepa ya moto, yo wana soki olobi yango, obi omoni yendenga zali wana azalaka na ye kaka bongo, ye akotikala ka ko changer te, po makambo oyo, musala loko report makambo oyo monaki, omoni ba ndeko oyo, omeni yango ke na mosoki wapi ko panza yango, nzamba lobi ya, yeba ke ozali nini inexcusable. Bakotikala ka ko limbisa yo te. Alors nous devons pas risquer. Nous devons risquer vie pour la faute il y a sali faute na ye azana nzambe wa azali le juste juge wa kosala nini akosambisa ye lelo ngala kosala nini na tika ye na nzambe. Amen. Likambo na ye sali nini etali na yango ngai te na boyi na kende komi kotisa na kati na problème ke na sima nango liloba na nzambe oyo eya kokokisa na kati na bomoi na ngai po nzamba sa clair. Alors vous allez inexcusable. Dans Romains 14, 10 à 13. Dans Romains 14. Mais toi, pourquoi juges-tu ton frère? Ou toi, pourquoi méprises-tu ton frère? Puisque nous comparaîtrons tous devant le tribunal de Dieu. Yo ponani nous avons sambisa ndeko na yo. Ponani nous avons méprisé ndeko na yo. Yeba yango biso nyonso toko telemaka liboso ya tribunal ya nani ya Nzambe. Biso nyonso eza moto te oya ko échapper na yango. Et bongo mukolo ata ko telema. Bakotala est-ce que yo zali excusable to zali inexcusable? Ceux qui yo zali ko condamné te pona nzamba koloba nini? Non, les kana na moi aussi je ne te condamne pas. Mais ceux qui zali muto musala ko condamna ka batu. Wa yo pe condamnation ko sala nini e ko sala makaka wana mbala moko. Alléluia. Amen. Alors Bible dans verset 11. Car il est écrit: Jésus vivant, dit le Seigneur, tout genou fléchit devant moi et toute langue donnera gloire à Dieu. Ainsi, chacun de nous rendra compte à Dieu pour lui-même. Alléluia.
moko na biso ye moko akosamba liboso na nzambe po na ye moko. Amen. Soki ye akosamba liboso na nzambe po na nini ngai na kende ko condamner yo lelo? Nzambe nazali le seul juge. Nzambe na bakoki kosambisa ye. Jugement na ye ezali sans appel. Oh yes alobi kosala nini ekoko kisama. Yende alingi azala nini azala le seul oya kosala nini oya ko juger biso. Dans verset 13 balobi, ne nous jugeons donc plus. Moni balobi to sala nini to sambisa na kalisusu te to se condamna kalisusu te les uns les autres, mais pensez plutôt à ne rien faire qui soit pour votre frère une pierre d'achoppement ou une occasion de chute. To se condamner te, to se juger te, mais to sala nini, to sala ne. Na kito tala na kati na biso to sala eloko oyo ya mabete oyo ekozala occasion de chute pour na bandeko na biso. To betisa bandeko na biso nde mabaku te. Mais yo ndeko ata babetisi yo libaku. Kotika teke libaku wana evanda na kati na motema na yo. Boya ya mopo ezali mabe po na yo. Uzoba non makambo ya salaka. Non esi eleki. Yeba ke tango za koloba yango eza po na yo moko. Est-ce que oyo yo salaka liboso na nzambe esi elekate? Amen. Amen. Donc nzambe alingi biso to sala nini to limbisa nyonso. Donc ne nous jugeons donc plus les uns les autres. Mais to sala makambo ya mabete oyo ko betisaka baninga na biso mabaku. Na Jacques 4 11 tu na 12 alobi lisusu boy. Jacques 4. Ne parlez point mal les uns des autres, frères. Bolo bakamabe ya baninga non, bolo belanaka mabete. Ne parlez point mal les uns des autres. Donc bolo banaka mabete nakati na bino bandeko. C'est lui qui parle mal d'un frère ou qui juge son frère, parle mal de la loi et juge la loi. Oyo wapi azali koloba mabe na ndeko na ye, azali koloba ka mabe ya ndeko na ye, aye bakenzamba lobi moto wana azali kosala nene akomine juge ya loi ya nzambe. Tala loi oyo nzamba pesaki biso. Oh Yesu Christo yaki nango. La seule loi oyo sotikalaki biso zalaki loi ngoko na nene bolingo. Alobi nene bolinga na lokola ngai na lingaki bino. Nzamba alobi awa. Yo oyo ozali ko juger de kona yo donc ozali ko juger de loi wana. Soki ningo ko loba nini omoni loi wana eza na tina te. Ya mwana yo oza ko sala oyo ya yo. Amen. Amen. Donc tout ça la nene, tout ça la attention de kona na kana yo na ya solo na likambo. Alobi, ne parlez point mal les uns des autres. Celui qui parle mal d'un frère ou juge son frère parle mal et juge la loi, qui est la loi royale. Donc, motowana azali ko obéir lisusu na nzambe te. Akanisi nini ye akomi na autorité koleka nzambe wana. Na koki ko sala likambu ezala likolo ya oyo nzambe alobi. Pourtant liloba nzambe ezali nini final. Amen. Donc nous avons soko zali awa lelo. Et que musala na yango wana komona ka ba faute ke pa ya bato. Yo zali omona ka ba ninga basala ka mabe. Oh ye vraiment, ye kuna vraiment, oh boye. Yo mona ka kaka mabe ya bato. Je voudrais que aujourd'hui au senga nzambe bolimbisi. Parce que muto asa komisala mabe ezali yo moko. Okokanisa te ko zali ko sala ndeko wana mabe tango zali ko loba bongo. Oza komisala nde mabe. Bible eza koyebisa biso lobi to milinga pe biso moko. Do milinga yo moko. Ko milinga yo moko wana liko loba nini? Kosala mabe te makambo oyo nzambe alingi te. Po soki kosala oyo nzambe alingi te, ekosala nini? Ekobalukela yo moko. Tala kaka yo lelo okoma liboso na nzambe, ebongo nzambe ayebisa yo kalobi ya pona makambo yo zalaki kosala na kasi na mokili. Na ndenge yo zalaki kosambisa bandeko na yo, ozalaki ya solo kokondane bandeko na yo. Ngai awa pe nzambe na kosala nini? Na kolimbisa yo te, je te condamne directement. Nani yango apel? Amen. Nani yango apel? Donc yo mutu opel.
Alors pour te perdre, te changer, awa nakati na mokili. Nzambe apambola bino. Amen. Alléluia. Nous allons prier. Bondela par rapport à maloba oyo ndenge yoyoki yango. Alléluia. Senga nzambe soki asolo zali moto oyo amona kaka ba faute ya baninga. Aluka kaka ko condamner baninga. Aloba kaka mabe ya baninga. Yes, senga nzamba sala nene alimbisa yo. Alléluia. Bondela na kombo na Yesu Kristo. Oyokela biso mawa nzambe ya solo na liboso na yo papa tokoki te mpe tokotikala kaka kokoka te nzambe na bomoi. Oh nzambe mosala na biso yango wana kojijaka baninga, mosala na biso yango wana nzambe na bomoi kokondanaka baninga papa. Nzambe toyoki maloba na yo lelo toye epai na kosenga bolimbisi tokondane lisusu moto te nzambe na bikamwa papa bobiso moko nzambe. Alléluia, nous sommes aussi condamnables, éternel de gloire. Oh, ya miki ezali epai ya baninga kasi oyo ezali epai na biso ezali nde ya minene eleki ebele nzambe na bomoi yango éternel de gloire. Nous demandons éternel de armées. Oh Seigneur, oh limbisa biso na kombo na Yesu Kristo, limbisa biso nzambe na bomoi, limbisa biso mokonzi na bikamwa papa, yokela biso mawa na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Alléluia Seigneur de gloire. Merci éternel des armées. Merci éternel de gloire papa. Napesi yo merci mpona ndimi ete oyoki biso o nzambe mpe olimbisi moko na moko na biso mokonzi maloba oyo ekobandaka na kati na biso nzambe nguna akolongolaka yango te nzambe na bomoi. Oh Seigneur merci papa, que la gloire et la louange éternelle te soient rendues à jamais. Merci papa, c'est au nom de Jésus que nous avons ainsi prié Seigneur. Amen. Alléluia. Amen. Donc, problème côté à santé et ça. Alléluia. Il y a votre mot de la bonne année et le comment côté du bagon la barrière dans les bossons. Alléluia. Alléluia. Hallelujah.
offrande. Alléluia. Nzambe apambola yango apambola oyo nyonso apesi apambola ya solo zongi c'est la mokama na mokama tobondeli na kombo na Jésus Christ. Alléluia. Seigneur, nous te demandons, éternel de gloire, de bénir, éternel de nous emmener offrande, Seigneur, de bénir ceux qui ont donné et ceux qui n'ont pas donné aujourd'hui, éternel de gloire, afin qu'ils aient le moyen de le donner, Seigneur de gloire. Alléluia. Dans les jours à venir, Seigneur, nous te prions, éternel de les armer. Oh Seigneur de gloire, oui, que ces offrandes servent à l'avancement de ton œuvre, Seigneur, au nom de Jésus-Christ. Sois béni et élevé à jamais au nom de Jésus. Amen. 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 Nous allons dire dans le combo de Jésus. Nous allons dire que nous aussi. Azana Liloba, alingi à l'obéla biso lelo. Quand vous allez dire que les gars, vous mettez lié sur mon programme. Toujours le problème au Kiev. Ngaya vana ki nanda kwa mama. Ndavu zaiki munene. Ngale na bibi, nakeba na province, chambre moko etikalaki. Chambre wana etikali, tozala bande komo to yebena ba omi konebele. Ba meke ko proposer maman so ba moki ko louer chambre wana. Et pas muto na wana Kinshasa ya centre passé. Maman be tellement zala bien ndako batu bayaka ni tout le temps balalaka. Tozwa kindeko wana avandi pendant 2 ans. Nanda kwa maman très bien, problème les a raté, et l'eau qu'ils ont raté. Le dimanche passé, à Kende Kobe est à Balé dans Manchester. Azabe Kamara n'a pas su bien. Le dimanche passé, très bien, à Betty Balé, à Zone à 2h du matin, à côté Nandakou, à Lali, à la Moukina, vers 9h10, à se brosser, à Melima, tout, à Dieu, comme 12h, à bien qu'il est là, la Moukia. Les Colandais, à la Moukia, la Moukia, les soustés. Oh! On va prier. Yes. Okay. Alléluia. Nous allons prier au nom de Jésus-Christ. Nzambe papa ya solo zali nzambe. Nana yeli bozo na yo bokonzi na bokonzi. Oh nzambe na bikamwa papa. Ozali nzambe. Oyebi nyonso bokonzi na bomoi. Omoni ndenge nini ntango na biso etondisami nzambe na mawa. Oyo wana simba na mitema ezali yo nzambe. Oh Seigneur de gloire. Tu as décidé nzambe zalaboye. Oh nzambe. Naeko senga lisungi na yo pona biso bokonzi na bomoi. Biso nous allons affecter, Seigneur de gloire, par ceci. Nous te prions, éternel de gloire, Seigneur. Nous te demandons, éternel de gloire, d'agir, éternel de nos armées. Oh, tu es le Dieu compatissant, Seigneur de gloire. Nous te prions, éternel de nos armées, de compatir à notre malheur, éternel de gloire. Tu nous as dit de pleurer avec ceux qui pleurent, éternel de gloire. Nous venons pleurer aujourd'hui. Père, nous adressons nos pleurs à toi, éternel de gloire. Nous crions vers toi. Oh Seigneur, seul toi peux agir. Seul toi peux agir, éternel de les armées. Console le cœur, éternel de la gloire. Fortifie-nous, éternel de les armées. Fortifie-nous, éternel de la gloire. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Tout le monde est là pour la liberté. Alléluia. Tout le monde est là pour la liberté. Alléluia. Pour la liberté. Oh, Seigneur de la gloire, dans le tika. Éternel de la gloire, papa, kakayonde. Okoki kopakusa ya biso na bango nzambe na bomoyi. Kakayonde kopakusa ya biso na bango nzambe na bikamwa, Seigneur de la gloire. Console, Seigneur de la gloire, le cœur brisé. Oh, éternel de la gloire, au nom de Jésus. Alléluia. Alléluia, nzambe. Alléluia. Demandez la main pour la liberté, Ndeko. Alléluia. Oh, Nzambe.
tobondeli obondeli mpona ndeko libota na ye nzambe na bomoi nayebi ete bazali na kati na mpasi bazali kolela Seigneur tozongisi nyonso na kati na maboko na yo nous allons dire éternel de les armées l'Éternel a donné et l'Éternel a repris. Que la gloire soit rendue à Dieu. Alléluia. Benzambe. Sunga biso ete. Toye ba biso ba ototikali. Ko compte ba jour na biso Seigneur de gloire. Sunga biso nzambe na bomoi. Deba ko appliquer les témoins na biso na kati na sagesse éternelle de les armées. Toye ba ete nzambe na bomoi. Lobby ezali ya biso te. Lobby ezali ya yo nzambe. Oh Seigneur de la gloire papa. Que la gloire et la louange te reviennent à jamais éternel de les armées. Au nom de Jésus-Christ. Sois fortifié mon frère. Que le Seigneur te fortifie. Que le Seigneur te fortifie. Que le Seigneur Jésus te fortifie. C'est au nom de Jésus-Christ que nous avons ainsi prié. Amen. Alléluia. Alléluia. Oh Jesus, Alléluia. Nakosenga na ba mama ba bondela batika semaine na biso na kati na maboko na Nzambe. Tango ba mama baza ko bondela to bandana no boye. Nakosenga na biso nyonso to bondela. To bondela pona ba oyo nyonso baza na ba problème. Nzambe apesa solution. Alléluia. Amen. To bondeli na kombo na Yesu Kristo. Nzambe na lola, Nzambe na bilembo, tore komande, mama, papa, elenge mwasi mubali na maboko yo, oyo nyonso aza na problème. Yahweh pesa solution dans l'immédiat. Au nom de Jésus, Nzambe pesa solution. Au nom de Jésus, oyo aza na malade, apika na kombo na Yesu Masiya, oyo aza na problème. Oyebi ba problème ezo nom de Jésus éternel de les armées. Nzambe pesa solution. Soki eza banyongo, Nzambe pesa makoki efutama. Soki eza Yesu pesa solution na kategori nyonso. Papa yozali mobikisi, ezali eloko ekokolepisa yo te Nzambe. Alléluia. Yako Nzambe tobondeli papa, pe tozongisi bandeko nyonso na kati na tonga na kati na maboko na yo Nzambe. Tolimi ete solution ekouta mobele epai na yo. Oh papa na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Na kombo na Yesu Masiya. Amen. Amen. Ba mama bakobondela bakotika semaine mobimba na kati na maboko na Nzambe. Na kati na kobondela na bango bakosenga Nzambe apambola moko na moko na biso na kati na semaine oyo. Ekokuta na biso awa lisusu totatola bolingo pe bonene ya Nzambe wana na dimanche ezali koya ba mama babondeli na kombo na Yesu Kristo. Nzambe na lola topesi yo merci obongi na lokumu. Yahweh to recommande semaine mobimba na maboko na yo epangwama na kombo na Yesu Masiya. Amen. Pambola semaine oyo Yesu, pambola semaine oyo Nzambe na lola mama moko na moko, papa moko na moko, elenge mwasi mobali moko na moko yaya batela biso na kombo na
na Yesu tozangelo côté nzambe to recommander semaine na maboko na yo épargner biso contre danger nyonso longola loboko ya satana likolo na biso winda na yo ezala open kati na biso Yesu nakoyoka ba témoignage yo nzambe na lola tikepesa biso makasi ya kokangama na yo tikepesa biso makasi ya kotambola na kolanga yo tikepesa biso makasi ya kozala pene na yo Yesu topamboli ba mama nyonso topamboli ba papa nyonso bilenge basi mibali nyonso pambola ekleza na biso pambola moko na moko kati na biso pambola semene oyo Yesu kozonga bana na biso na bakelasi mpe na maboko na yo oyo tolobaka butu moike nkolokola bakola mokeza bitilite Yesu soki tolali tolamuki eza te ke ifu tolamuka Yesu nalola nakotala soki tokomi na ngonga oyo eza te ke poka ifu tokoma tika lokumu masanjo nezonga na mboka na yo topamboli yo Yesu totomboli kicha bokonzi na yo tolobi renye na bakategori nyonso tolobi tikala nzambe na bakategori nyonso na kombo kitopeleki bakombo nyonso tosengi na kondima Amen. Papa, te pesi yo merci. Obandaki na biso, okomi na biso na suka nzambe na bomoi. Ozali nzambe oyo ayebi ete azali nzambe. Tosengi kaka ozala na biso papa. Maloba na yo ekokisama mpona moko na biso. Baplan merveilleux na yo nzambe na bomoi. Oyo wapi yo bongisaki mpona biso nzambe tika ete ekokisama papa. Ekozonga biso awa dimanche ezali koya. Totatola ya solo ete nzambe asalaki mpona biso. Seigneur de gloire, nazali kosenga ba bonne surprise éternelle Dieu des armées pour la biso. Ozali nzambe oyo yanolaka biso koleka bosenga na biso. Koleka oyo wapi mati na mitu na biso. Koleka oyo wapi nzambe biso tozali kokanisa. Yango papa totiki nyonso na kati na maboko na yo. Batela biso, zala na biso, pambola biso, nyonso tokosala nzambe, nyonso tokosimba, nyonso nzambe ekende malamu pe ekende liboso na kombo na Yesu Kristo. Alléluia, sala na biso ya solo bato ya sika. Maloba oyo toyoki elongwa te na kati na biso, monguna ayiba yango te nzambe na bomoi. Totika kozala bato oyo tozali kokondanaka baninga na biso, kojijaka baninga na biso, po ete nzambe ezali na malamu te mpona biso moko. Yango nzambe nyonso epesa lokumu na kati na biso na kombo na Yesu Kristo. Amen. Topeteli Yesu maboko makasi. Amen.